Na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV, nzela molai, baémission nyonso eza na kati, eza kaka bathéâtre te. Bokoto makambo eza ebele, bokomona oyo bakotanda yango wana. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Balobi abonnez-vous massivement, massivement. Tos'abonner neti nga na s'abonna, yo mpe s'abonner, ye s'abonner, ye kuna s'abonner, biso nyonso tos'abonner. Eza mo mpasi te mpona kos'abonner. Omoni ka nde écran naka nde ozoka mosapi no oyo dotikika yako dotikaka wana, omonaka ebimeli yo. Babi tos'abonner Pedro Production Grace TV. Babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona baémission, bomona nyonso bino boluka. Omona baacteur, baactrice oyo bolukaka, oyo bomona bango lisusu te, na baoyo bomona bango, biso nyonso tomonana kaka kuna. Babi awa i tos'abonner antimtalioko, biso nde tos'abonner. Luya, luya, aluya kutala luya, eluya, luya, aluya kumona luya. Bandeko, Mbatasala alobi boya, boya kutala, boya kumona. Tokomona nini? Ebe tokotala nini? Tokomona yango wapi? Na Pedro Production Grace TV. Pedro Production Grace TV. Kuna biloko nyonso ezali. Théâtre, bagag, baémission politique, baémission politique, baémission footballeur, baémission balador, nyonso tout tokokuta na kati ya Grace Production TV. Ndeti nga Mbatasi ala sina s'abonna kala, epe nga moko sia kaka awa, bokomonaka ngai kaka awa. Minda palala palala. Minda minda palala palala. Ebaka mnaka mbu ekote. Ebi. Boyi te, makambo nayo mabe tika na mboka oyo Kisasa. Makambo mabe tika ngo kuna mboka. Eh, yo mpe makambo yo. Nga kosoma kosoma ako. Nga mpe na osambusa oyo. Na osambusa yo mpe makambo mabe tika mboka. Koteza wana. Iyo monungu ako. Oyo Kisasa, bakokanga oyo koyeba na Kisasa. Ika yo mpe bakokanga. Nga mpe bakanga na mbangu yo okoki. Oyo nini? Ok. Ah. Ok. Bukai. Ok. Ah. Ah. Tete, pardon, ekinze. Ede veni buka buka. Buka buka. Oh. Eh, ave buka buka. Eyaka na commune. Papa, na commune, na commune. Boyi boyi. Buka buka. Bauti na wapi? Bauti na wapi? Toza koluka avenue Tele A15. Tele. Eh. Eh, oyo avenue Tele. So A15 wana boloba wana. Epa nani? Tito, Tito. Ah, epusa pusa. Oti voyage. Eh, uti mboka. Ye nde moto auti mboka, nga auti. Boyi boyi nini yango boyi boyi? Nga auti mboka te, nga auti voyage, ye moto auti mboka. Papa, yo na maneti ya compliqué. Ye nde moto aza compliqué no jambo. Lupango wana, pinga pembe wana. Soki pa bapinza awa, lupango elandi. Oyo wana. Minga pembe wana, soki pa bapinza awa, matero durable. Yo bayebi apinza awa. Yo kaka mboka oyebi. Akunza na ngai. Apinza kunza na ngai. Cousin, cousin te. Akunza na ngai. Oh, tianga tokabula makasi lokola tokabula nzoko. Ngai awa namonaka moto nakoki kokorpare ye na lopangu te. Biso towuti kolia, tozasala sieste, mais fotala mpe biloko nini bamatembele nde motu soko bolie na bandunda yango ebetisaka ba jeu de 6 bacarte. Ekoti ye. Ekoti te, oyini bilobela te, ekoti ye. Kitselele kitselele moko. Voilà. Ai! Kakipaka kokolo. Ekoti. Mukolo. Ebimi bango. Oyo oyo ya monene wana. Eh. Mosusu na ya soki chambre nde nayebi te soki ezalaka na. Oyo suka kuna. Ah, ngulu oyo ni. Eza pete le ponge te le togo. Nga na nsima eh. Ngai ere ere ya kolala ote ya kolamuka. Soso moto abetaka ngonga. Eh. Mais ye Voilà 6 heures. Voilà 6 heures. Kokikango te. Alali. Nani wana? Tito. Ya. Ya. Balali. Balali. Ya ya. Balana. Yawa. Tambula malembe mokili ya bato. Bakende. Boya na biloko. Toyeli yo ntaba moko ya mobali ya monene. Tambola malembe mokili ya bato. Okendeke malembe. Tobule kutu moto na moto auti États-Unis. Eh, nzoka moto auti ba Congo. Eh, Maître Moïse to nani? Tala moto bayambi mopaya. Aye kokufela wa te. Azwi charge ya kunda moto. Papa kema wakoma bongo. Papa tika tika tika. Tika tika. Tika tika. Molimo mboka. Tobengana ya nkuna. Molimo mboka. Tolingi makambo oyo te. Toyambi bapaya na biso botika biso kosala bapaya biso kimia. Wangu vandu wega. Akosala nini na nsima? Azosala mosala moko na ndako kuna yango natike na nga na ye na kamba. Parce que bosololi na bango bozala mpo namoni poso bokwandi bokwandi te bozosolola na mwana moko ya ndako oyo yo na banza kobima. Yo oza intellectuel, bavaka bongo alingaka kosolola na bango te parce que on n'apprend rien. Papa biso très intelligent. Atanga na baflama éducation papa akitisela biso bana. Papa atanga. Papa biso aza matanga moto ya mayele. Ye yo mona papa alata malete elongo ba vitre lokola papa alataka. Malete elongo ba vitre. Yi mayoko te eloko te. Ah papa mokoso a manque biso pe to manque ye. O manque na nini yango? Na nini yango o manque? Yo loba yanga. Na saki ya fufu. Eh, tokoki malata maba. Tokoki malata maba. Tokoki malata maba. Yo. Oui. Yo. Ntango ozalaka malade ya maba ya nzoto. Papa de Louis Kabengi. Zela papa yeyo. Nani? Papa de Louis Kabengi. Eh. Ya na bino. Mama yeyo bengi. Alo yeyo lobi. God. Yes. Soit litala ta biki luka. Eh, yeye na nga de Louis yeye vraiment 20 ans. 20 ans. Mais baba eh 20 ans après. Alo yaya. Akopa mona Pedro baba. Osala papa Pedro Kangila. Ah, Pedro Kangila ben. OK, zwa code. Baza na moi. Sakaba. Ka. Kaba. À partir 8. 8. 6. 6. 4. 4. 7. 7. OK. Yaya bongo sikoyo ata bokoya na yo te yaya. Pesa ngai ye. OK, zela. Eh yeyo. Papa na posa nsola na ye. Eh papa. Oui. Bamba. Oui. Ah, mon fils. Vraiment, pendant 20 ans. Okende obengi ngai mpo otindeli nga mbongo na Lambert de Paris. Voilà. Problème eza te, nga moko nayebi ndenge na kogere mbongo. Sikoyo te makelele ozoyoka na lupango voisin moko tozalaka na ye wana ndeko na ye nde awuti mboka. Tuna ngai, tuna nga mon fils. Wana bazoloba wana ndeko na bango awuti mboka yo ayaka akoni bato bandundu yoka na mindindi na mikulu awuti na babebi oui papa ça va. Numero na ngai yo bobengaka te numero 09 98 18 70 29 09 98 18 70 29 wana ozwi nga moko papa. Nalobi nalobi te mutu mutu azosenga mbote voisin oyo papa bongo ye ndeko yango so omoni ye nze tala tala ndenge akendaki. Ça va, allez, tobanda. Lelo kobeba. Okozwa yango kota chambre froide. Dix carton. Ya ngombe. 16 carton. Ya provision na ndako. Biso toza bato mikungu te na mikungu. Bosuka ya chambre froide. Na bonga ngombe. Papa rigueur. Naza na rigueur. Boni boye. Charisme. Nayoki eglise mo ezobeta eza pembeni nanga makambo ya osambe mingi ekoki na pema moke bona kokota eglise. Yo bikotakota. Nakosambela. Awa ezali kama rigueur. Ya chapelle de vainqueur to oto ya film ya Dayo Samuel nakota pai pa Dayo Samuel to mbe Dayo Samuel na l'église ya vainqueur ezaka yo. Omoni ana kini, omoni biso na bavoisin rigueur tosolola te. D'abord rigueur. Mwa rigueur esprit. Très bien. Musique ya Nzambe yango ezobeta awa, baza kosala adoration. Tokoki mpe toke tokoti église wana tobandi kosambela olie tovandaka boye omona mfutu mona lupango. Eza mpe ide moko ya tokokenda biso mpe. Bongo ye kobenda mbongo. L'argent pele l'argent. Amoni kosali système lokola ndeti tozala eloko te. Bato bazala boye nga na mona bato sokoka mbongo na bango komona lebanje bakangi yo kati donc attitude yo boye. Malembe malembe lokola ndeti toza na eloko te. 20 ans 20 ans batindela yo mbongo ya 20 ans. Ata mosusu nakokotonga mpe ndako oyo. Ndenge esika bauti ça va? Hein? Atendi combien? 5 $. Ah. Ote kosalela nga bajeko mponi botata bolingi bokosa ye boye. Combien? 5 $, papa, kaka makasi baolie. Oh! Tosi toyoki 5 $. 5 $. 5 $. Hey! Et puis vous devez payer 25 $. Jamais du tout. 5 $, mais papa. Mwana sali papa. Oh, 5 $. Ya tu osokati kona na mzelo osokati ka okoyo. Papa, mama, pente mwana poto atindi 5 $. Bachange. Bosuka yo nini bathomson na bautya na chambre froide eza. Basakana ya mikolo te. Lupangu moko eloko tobowana topesa bino fufu ata makala. Akweli mpe motema mabe. Otie miso lokola niawa nde pilipili. Akela motema mabe. Alingaka yo te sida te azopesa sida vraiment papa. Bonyokwami balali yaya. Bino bozwa yanga bokabu. Yebaka kozala na baninga ndenge nini na Tozalaka na biso bien. Surtout yo oza komona ndoki monene na kala. Mpe ozoloba ngai nalengaka ngai. Yo libundu yaka. Libundu yaka. Yo. Babuma ngombe yaka na libundu. Tala, omoni ye aparti ya lelo ndenge libundu ye babuma ngombe tata na bango nzongo. Eloko mpe tobelanya eza yango te banda lelo tozongisela esi Orange libele. Mawe papa andoki ya mwana yo. Akoboma ngai na tension. Ndenge nzembo nazwi AVC.